Na sina fenêtre ya play eh. Voilà, direct de l'aéroport, hein, toza na Roger Ngandou, Roger Ngandou, bonsoir. Bonsoir. Voilà, toza na aéroport de Rouge déjà vol eza ya 21h, 21h Canada. Sentiment nini boza nango oyo komona lisusu voyager na Canada jour? Normalement, ndeka tokenda Matadi, ndeka tokenda Lubumbashi, ndeka tokenda Kenya, ndeka tokenda Kin, donc eza nango pareil. Programme na biso ezocontinue dimanche tobetaki na Pullman tosala chaque dimanche. Début du mois de novembre, tozongi Kinshasa po tocontinue na programme mosusu. Donc c'est pas spécial pour nous, eza nango normal nde bato. Trop d'absence sur Europe, États-Unis. Alors lelo vraiment bo voyager, tomoni bino lelo, chose dit est faite, 66 visa, 56 visa oyo bato bandaki kolobela trop, elobami trop makambo ya bavisa babino boye wenge ekosaki biso trop, mais bino tomoni que non, bocontredire bato, bopesi biso, bopesi bino 56 visa. Un mot à dire sur ça? Non, nous on ne peut pas commenter sur les voyages ou pour les visas, c'est pas du nouveau chez nous. C'est depuis, depuis que tu connais la Bercy, il faut voir le nombre de personnes que tu connais. Après ça, on a voyagé combien de pays d'Europe avec combien de personnes. Nous, on n'est plus à ce niveau-là de parler des nombres de visas, des nombres de personnes qui vont partir ou tout pour tout, le voyage, on va où la profession nous oblige de partir et on le fait sans motiver, on ne le fait pas pour le beau yeux des gens ou pour faire plaisir à la presse. Donc toujours respecter le calendrier de biso. Vous êtes sans ignorer que contrat aux États-Unis, toujours il y a longtemps, balingaki la main de Papa Chéri, mais vu qu'on avait des conseils ici sur Kinshasa et puis dans la province mosusu ya Congo, on était obligé d'abord tosisa programme na biso nyonso towana yango awa, après nde tokende pour respecter mpe contrat oyo toza nango na producteur azomema biso na États-Unis. Franchement, nous, c'est pas le voyage, c'est pas le nombre de visas, c'est pas le nombre de personnes qu'on amène, c'est pas tout ça, rien, basta. On n'a plus rien à prouver dans ce sens-là. Tokendaka place mosali ebengaka biso, tobeti, tozongi kaka nde tokendaka bamboka to neti nga na minute oyo tokenda biso États-Unis, mais so bayebisi nga joro entre États-Unis na Lubumbashi, tu choisis quoi? Je préfère Lubumbashi parce qu'à Lubumbashi, les missions, nous partons là-bas financièrement, on se retrouve. Mais lokwa mpe toza na baextrémiste ya bonne musique aux États-Unis, ok, il faut tosepelisa bango, on est obligé de partir. La preuve année, ezalaka bref séjour il y a 3 semaines et puis on rentre pour continuer le reste ya programme et début année prochaine tokokende sur cette fois-là, ça sera pour 3 mois. On va faire une tournée États-Unis, Canada, après tozongi na biso sur Kinshasa. Ok, ya bino eza bavisa ya nini te, ya banete, eza kaka ya basortie entrée ya bamois comment? On parle du travail, on va jouer, tu parles pas de l'album qui est sur les marchés, on met ma salon concert, il y aura nombre de visas, nombre d'années. Ça n'a rien, ça n'a rien à voir avec le travail, ça n'a rien à voir avec la profession. Ça n'a rien à voir avec la profession. On est bisoté. On te donne un visa, le visa si tu sais pas, après ça par rapport il y a fonction, il y a mosala, il y a demande oyo ok kosala kuna neti biso tosengi visa il y a un mois parce que tozosala 3 semaines, mais baaccorde biso 6 mois. Et na frontière ya États-Unis, alaka ntango okoti oprésente 6 mois, badoublaka yango encore de 6 mois pour fonctionner à l'intérieur. Donc les visas, je t'apprends ma sœur, si tu ne le sais pas, tu n'as jamais été à l'ambassade, bapesaka yango en fonction ya eloko oyo osengeli na eloko ozoke kosala na kozonga na yo. Donc voilà quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok, c'est si. Akokende États-Unis, bato ebele bamituna eske oza na basale oyo eza reconnu oyo peut-être baconcert, c'est-à-dire que eza nango te baconcert oyo populaire oyo bato bayebi ke sale te BCBG pendant. Il y a des questions oyo bino moko bakotuna bato oyeba mosala bino bachroniqueur. Il faut, quand tu es venu me tendre micro na yo, tu devais avoir déjà les données. Ya oyo orchestre yoke kosala, moi je ne fais que compléter. Mais quand tu me demandes, boza déjà na basalle oyo bozoke kobeta to eza baconcert privé, c'est que tu n'es pas informé. Mosala na bino yali aller chercher l'information mpo botransmettre yango na bapublic na biso, na bapopulation. Neti question sur nanga, naomona nde nango répondre te. Il y a les affiches, c'est sur internet, on en parle partout, et tu viens me poser la question que je te dise, moi, si c'est un concert privé ou commercial. C'est un concert commercial. Eza baconcert non commercial. Les salles sont connues, le coût de billets eza connu. Bino nde fo boyebaka, c'est pas la question ya bino nde fo boyebango, bo informer la population, hein. Faites bien votre travail, mon frère. Merci beaucoup, On va parler un peu de balle de match parce que le que non, on parle un peu de la promo sur les marchés balle de match. Le résultat sur balle de match, donc le non, balle de match. Et puis si notre bilan, oui, notre bilan, bilan est équilibré positivement parce que bilan, ils équilibré soit négativement, soit bilan est équilibré positivement. Chez nous, balle de match, bilan na biso eza équilibré positivement parce que esalama nanu te depuis ba période ya papa na biso Wendo jusqu'à nos jours. Omonake orchestre ezobeta 8 concert la semaine, donc omonake baweekend ekomi full, bato bakoma obetisa biso na bamercredi, bajeudi, bavendredi, partout on passe, c'est zebuka ou rien. Bref, notre bilan est équilibré positivement. Pourquoi les stratégies ya kobeta baconcert jusqu'à bajour eza impair, eza bajour ya weekend te? Tomoni bino bastratégie ya kobeta bamercredi ezalaki te kosature bamusicien mpona baheure ya répétition ezalaki lisusu te, komi ka concert concert. Nous, on n'a pas de stratégie à faire. Musique eyaka na stratégie te. Lelo toza su na bafanatique aveugle te. Oyo ezalaki kaka soki alingi yo, ata ozobeta musique mabe, ata ozosepelisa bato te, aza wana kaka. Mbongo ekomi mpasi moko. Lelo motu mpo abimisa mbongo na ye ya concert, il faut azala convaincu. Et puis bafanatique aveugle wana eyalaki, ata osala mosala bien te, baza kaka pour yo, bazalaka na bango osu te. Ekoma moto aye ana mbongo na ye, akokende partout où il veut. Akoti, atali ndule ne na mare na bapeti, bazongi na pale. Musique ya na bastratégie te. Bino boyebi baartiste oyo baévoluaki na bastratégie na mensonge, elelo tosuki wapi? O papa chéri, alors ngai, moi je vis mpona baœuvre. Bato babaki c'est Moluba là, il exagère, il se croit trop grand, et puis voilà, lelo bapie raison que un artiste doit vivre de ses œuvres. Ya mosala, oyembi bien, obini bien, ozosepelisa bato, mais ntango oye na bastratégie nde ozoloba wana na bamensonge, biloko wana, ça arrête un jour. Stratégie esili, osali yango trop et arrêté. Mensonge okokosa ti vérité rattrape na jour moko. Or artiste faut ozala naturel. Sela bato kaka banzembo ya bien, bathème eza bien, oyo ezo accroche na quotidien, ozobina no bien, ozorespecte public na yo, omonake bakolinga na bango yo. Lelo nous, on continue malgré que mbongo ekomi mpasi, bato musique bazos'intéresse nango so mingi te, mais on a un public autour de 50 $, ils sont présents, 100 $, ils sont présents. Tu crois qu'ils viennent voir le fossette de papa Chérou, ses beaux yeux? Non. Baye mpo abi ntango nazofuta boye, nakose retrouver, nakose déstresser, nakoyoka la bonne musique, na se distraire, nazongi. Donc chez nous, c'est pas les stratégies. Nous, on travaille. La preuve année, papa chéri aloba biso tosedaka na influence ya média te. Nous, c'est le travail. On travaille, on travaille d'arrache-pied pour tosatisfaire public wana. Yango ti lelo papa chéri, il est resté stable à cause de son travail, pas à cause des stratégies ou mensonges ou des grimaces, non. Biso ezalaka mosala tona biso naturel. Merci beaucoup. Ouais. C'est un musicien talentueux, papa chéri. Bavoyage atiaka bato nyonso baza talentueux, bato baza discipliné et basala mosala na bango bien. Je crois que Zulema, c'est parmi baartiste oso asimbi micro, public egangi. On peut tout gérer sauf un être humain. Peut-être Zulema oyo ozokanisa ye ya otikala, ye azongi. Moto oyo ozopense ka kozonga, Roger Ngando akozonga, ye nde atikali. Donc c'est pour dire, tu peux gérer tes habits, tu peux gérer ton chien, tu peux tout gérer. Même ton homme à toi à la maison, tu peux pas le gérer. Il va te dire: chéri, je t'aime, mais intérieurement azosala bacalcul: oh, so alali, na kopoignarder, na kozole mbanda tel. Mais tu sais pas lire ça. Donc on peut tout gérer sauf un être humain. Un être humain, on le gère pas. Aoyebi so je vais rentrer, intérieur na ye alobi: oh, regarde, ka na aéroport na kobeta nanga kutu ndule te. Donc moto ozopense ka kotikala, ye kutu te. Et puis lelo bapoto yango tobenda mpena film bien, okotikala baage na biso oyo, crise oyo eza nango mondial, misala eza mpasi. Na age oyo banda koluka mikanda, et puis baambassade yango ekoma misapi, bazwi yo bafoto. Osala neti nini? Poto wana eza cimetière ya baartiste ebele. Un vrai artiste oyo aza mpena professionnel, oyo akendaka azongaka na groupe moko, evoyageaka nango, je vois très mal ke otikala kuna mposala neti nini. Mais motu na motu ana conception ya vie na ye, motu na motu ana makambo na ye. La plupart mpe ya bato babebisaka mitu ya bato ya bandeko moko okenda 20 ans, obenga otindaka t-shirt te, ose soucie na moninga te. Mais ntango okese ememi ye mpo na mosala na ye, tikala kote, obala mwasi, okozwa mokanda, osala bo. Après, les artistes galèrent là-bas. Après, ils créent des problèmes na baambassade, ekoma mpo bapesa bavisa, ekomi baproblème. Donc j'ose croire que nous tous, on va travailler pour tous ces gens-là qui sont conscients que je suis un artiste, je suis dans un grand groupe oyo voyager anytime. Je vois pas pourquoi otikala. Pour le cas de Zulema, il est parti parce qu'il est talentueux. C'est parmi les artistes oyo Papa Chéra comptaka na bango. Il ne pouvait que partir parce que dans le public oyo bazelaka pays. Kotikala to kozonga, ça dépend de lui, mais j'ose croire qu'il va rentrer pour neti na besi déjà Papa Chéri okima na poto, osali na eloko te. Ok. Merci beaucoup. Merci. Moi te remercie, madame. Merci. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Sérieux plaisir eza komona oyo na kati ya aéroport de Kinshasa vraiment. Toyebi que non, depuis 2018 Berio, vraiment absence ya Europe, États-Unis, mais lelo tomoni bino déjà bozokende déjà na kati ya États-Unis kobeta concert. Plaisir eza ya nini? Parce que tomoni ke après ba débat, tomoni ke non, efongoli bino makambo ebele. Plaisir eza kaka que bana Amerika bamona biso kala, bamona neti nga kala. Donc plaisir eza kaka bakende kozebuke na biso ensemble. Donc voilà, voilà. Berio, nini balle de match epesi bino? Parce que nous sommes déjà à l'aéroport de Kinshasa po allez-y, allez-y, expliquer na bato nyonso bazotala bino siko ke non, baréussite nini ya balle de match epesi bino déjà. Yango oka yango déjà ndenge tokokende ya baretombées ya balle de match. Donc l'autre fois tokutaki China, tokutaki kodécouvrir Chine. Donc bato, pour la première fois orchestre congolais ebeta na Chine. Donc ezalaki kaka mpona eza baretombées ya balle de match. Première sortie na biso ezalaki na Chine, deuxième sortie yango tokende États-Unis, et puis c'est troisième ekozala po tokokende mpona 2 semaines, 2 semaines, et puis tozongi na janvier. Toya kokende parce que toza bacitoyen comme bacitoyen nyonso, toya koremplir devoir na biso ya bacitoyen. Donc makambo ya élection ezali, toya tovote mpe. Après sikoyo toya kokende sikoyo États-Unis, Canada. Là, ça sera pour 3 mois. Donc wana ezala troisième sortie, quatrième Europe. Donc makambo mpenza, donc tshibulu na maoseya. Rio de Janeiro, bosali te ebele banda qualifié BCBG orchestre locaux, bavoyage ezalaka te. Tomoni après balle de match, basorti kaka nde bozoloba bokende Chine, bozali premier orchestre po bokende kobeta na Chine. Lelo États-Unis pour 3 mois, pour 3 semaines, c'est 2 semaines olobi eza chose rare. Oyo tokoki ke baministre ebele so bakende neti ba États-Unis ezalaka ba 3, 4, 5 mois, mais bino bokei mpona 2 semaines. Lelo toloba nini na bato basala baanalyse pour critiquer BCBG, kobenga BCBG orchestre local? Wana makambo BCBG tokoloba, BCBG omoni, BCBG eza na eza na babisika BCBG ekenda, baorchestre bacongolais bakenda te. Neti na Amérique wana tokenda na baVancouver, tokenda baVictoria, tokenda baCalgary, tokenda baConnecticut, baBridgeport, orchestre congolais moko te ekomango. Tobeta na baÉcosse, Angleterre, orchestre congolais moko te ebetango. Mais makambo wana biso oloba yango te. BCBG eza machine à musique. Chez nous, c'est la compétence et non l'influence aux médias. Bablabla wana etana, tosala mosala, tozongi na biso calmement, voilà. Est-ce c'est vrai bozwi 56 visa? Parce que ezolobama trop créer polémique na internet par rapport ya otala artiste na biso ya Congo Fally Ipupa azwi 54 visa, médiatise yango. BCBG toyoka 56 visa pour les États-Unis. Est-ce que c'est vrai ou Te, wana makambo ya banombre ya visa etano. BCBG tokenda deux orchestres. Donc na Bercy tokenda cour des grands na ba PPU, deux orchestres. Donc tozwi neti ba 100 visa, ese tolobelango. Bato ba 100 visa na mingi ezalaki ya banguluki par rapport ya otala. Effectif 100 visa mpena, badidi Kalombo, badolin, badole, bangulu te, badidi Kalombo bazala bangulu te, bato lokola Bayondi yondi bazala bangulu te, bato lokola bagestin Sakoko, olongoli otie mpena ye non équipe ya bagestin ekei, ekokende mpe betango mpe Bercy, mais bake mpe na équipe ya cour des grands. Mais tolobela biloko wana te ke nombre de visa, non, toke kaka, tosali mosala na biso, tozongi, voilà. Pepe, yo tant que moyembi mpenza, toyebi ke no balle de match efuti bino ebele, efuti bino déjà États-Unis, parce que toyebi ke boyingelaki na Kingo, yaki kaka bavoyage kaka ya nini boye. Alors tokoyoka mwa esprit te ya balle de match epesi bino makasi oyo otie na kati ya Oyoyo, I love you, Mathieu Mbunda. Éternité ya bolingo, ata nzoto ekufi, amour raison vivre, ata dans l'au-delà nakotinga mokaka Julia Pela. Ifunda bolingo ate eza kilo, jamais bakomelisa yango na portere. Merci beaucoup, Berry. Plaisir eza ya biso vraiment. Tobetaka masolo ya balle de match après États-Unis, baconcours mosusu ezali to bokobandaka na États-Unis? Natoyebisa bino secret: après États-Unis, tokozonga 2 semaines, tokei sikoyo États-Unis na Canada wana. Après wana tozongi, toke Europe. Donc neti biso baluba, nga aza demoni, biso baluba tobalekutaka papa Shikotubakala. Donc makambo oyo kovoyage oyo eza boyebi na bino, nayebi te so bobosana, eza makambo na biso tobanda. Eza wengene moto ebanda. Eza makambo na biso banda kala, donc tina kwani. Voilà, artiste, komona présence ya Zulema lelo azovoyage na bino Canada, esali bino ndenge nini? Zulema aza bitere. Ah, bitere pena, donc neti nga nga aza médiateur. Zulema bitere. Patron de cœur. Nga azalanga médiateur, mais Zulema aza biteur. Okomona Zulema, bokamwa, Zulema azovoyage, bokamwa ndeni. Il le mérite, aza chouchou ya public, voilà. Basela nini kuna na États-Unis par rapport à batemps d'absence aux États-Unis? Non, bazelaka balle de match, bazela Zebuka, donc voilà, donc voilà, c'est tout ce que moi je peux dire. Merci. Bana, bana Dallas, bana Maine, bana ya ba Portland, bozela, tozoya. Donc bomomesana, eza nango kaka, eza mbala liboso te. Bozela, tozoya, osala bino siko plaisir cette fois-ci na ndenge azela. Mais toza avocat tinanga, eloko wana ekanga. Osala yango déjà. Te, osali yango te. Bato oyo toza koscandaliser. Balema, toza bino retour. Otelaka na pasi, ebelisaka biloko. Bolingo tamataka, tobisangangano, tolakanaka fidélité. Bolingo eza ndako ya bonheur, boye ekomeli ngai, ekomi na kampe Patrik Kamangu, Berli Peya, Pamela Lekita, Bemelo na Dallas, Babi Makomi Asomakati Chodelopwa. Merci. Voilà, Junior Diasso en direct de l'aéroport international du. Donc, il n'y a pas à dire, il n'y a plus à répéter. Nous sommes là avec les musiciens du BCBG à Papa Chéri. Comme vous le savez, le plus demandé, la carte na bango, donc Tozanaye. Tozanaye, il y a Zuli Zuli Mayaya. Ah, il y a Zuli Zuli Mayaya, Zuli. Voilà. Il y a déjà l'aéroport international, il y a Njili. Mokili eningani parce que bato bazoloba, bato bazo, nayebi te ya esengo na wana eza ndenge nini? Esengo ya makasi, parce que je suis le musicien le plus demandé de la planète. Là où nous allons, je suis le makasi ya Papa Chéri. Voilà, le vol ya Sabela la 21h avec 56 visas. C'est pas une mince affaire. Allez dire que moi j'ai dit ça, c'est contre. Voilà, toujours. Mais yaya, nalandaki bana mombele, bana peut-être ntango tobwaki baimage, nayebi te ata sepelisa nano bana mpo totika biso na bilengi, totika biso na bilengi. Eloko nio bosala mpo basentir ke Zulema asila na ye? Azwaka te, azwi, tika lelo ye asepela. Ekotaka te, ekoti bitenya nzoto eleli krokece nzoto na nga, nzoto. Nzoto ya binadam ezanga tashe kaka nzoto nzoto nanga nzoto ya papa sheri ezaki yotia mamoto obema nduakila chef ya saint etienne serge tambele international nzoto ye silivano ombemba nzoto ye navigue trois personnes na mai mama botaki nga na nga na mwasi ekotaki biso mozindo na ebale bato ezindi na mai sauvetage kaka mibale yoki nakanisi sanza libwa ya zemi mama nyesi azalaki olelama lusambo mpasi ya kobota ye binadama bazwaka mama mbala mibale te basila kotochange mile lokola roi salomon bana kini boyokanga on a du gaz et du pétrole le reste on s'en fout quoi allez dire que moi je dis 56 visa c'est pas une mais ça fait toujours mais à 56 visa c'est pas te koto kuna mpe babimisi ba 54 visa nini moi je parle fali mpe tomoni abimisi 54 ah yo moto okotanga bakombo ya faux kombo dégage comprendre biso toparle na papa chéri biso moko bapeti na ye to bapion na ye tozali awa parle pas d'autre chose sinon je vais arrêter non on arrête masolo ya bavisa ebanda epa na bino te ebanda kote nini makambo wana eza makambo ya binadama na masa na ye wela bango babanda masolo wana zulema ntango basalaka mokili wana histoire ya wenge bamapango etekama bato badaya makambo ebele biso kutu ebeli kozala misia wenge c'est pas bango bato bakotalela tocontinue te parce que toza na sentiment yaya lelo ozokende mais bapiese oyo yaya namoni ebimi kaka lelo po bato oyo balobi oyo yaya kokima tomonaki daa bafuiti oyo yaya kokima oyebisa bango niko ozalaka daa mwana po tokenda okima te nakenda nazonga na orchestre moke na brazzaville nakima te bongo epai ya papa chéri là où ya la vie nayoka eturi moko me bomona seke jokela libanga moko de manga bon po bamosusu mpe babamba ekosaka akasa pamba hmm. allez dire que moi j'ai dit te nakozwa toujours voilà yaya ngai nazala na yo na batin ebele na bahôpital tozala na yo lelo komona yaya basi baye mpenza bien yaya pena pena po mage pièce mais touti na baconvalescence hmm. bapesa makasi ba innocent les innocents même vont tomber kaka états-unis le plus demandé bana états-unis balingi oyo eza kulitikela bino bana kini bana braza bana angola donc match esi ekomi kwata bapoto mike esila lasika passe eza te atoko sopa ntina ngambo akenda 5 kilo ya champion est ce que yo bademandaka mpe batunaka yo na bato toke vas-y. Mais on peut dire que la patience paye ndenge papa Chira aloba na Olamu efuta. Olamu efuta. Olamu efutaka yaya eza na nzembo moko oyembaka ya bayidi ba nzete avocat bakende bazonga mais Zulema toujours champion le roi de Kis encore. Maloba na yo moko ezobota bafui. Bakende bakende poto bazonga bango ba parisien. Nde na ba chacun son tour sur le coiffure. Wana ye tour na bango. Omoni tour oyo ya Zulema. Allez dire de moi, j'ai dit. Bakende poto bazonga bango ba parisien. Basalisali centenaire semblo matama ye. Balati forme ya Japon mais Zulema ya Ngwanzu. Ba parke parke na ba parking. Kasi kote bis encore piéton toujours champion. Ata na ye na wewa mbiaka toujours nkukuta Neymar. Yaya, ntango olobi makambo ya piéton toujours champion, tozelaki motuka tomoni motuka te, mais lelo États-Unis tosatendre ke na makambo motuka mbala moko oyo. Je veux ramener deux bagnoles. Yango mona lobi na bino ke libanga moko demanga. Donc ngai na miyebi oyo naza. Nakomi yango na États-Unis. Malgré 3 mois ekobeta na mai mais ça finira par arriver. Voilà, voyage na bino lelo ya États-Unis tokoyeba eza pour combien de temps, bosala un mois, 2 mois, 3 mois? Tosala ebele te, un mois mpo tozonga makambo moko ezali awa oyika bacampagne na po tozonga balonge tozonga États-Unis. Mais mpona bapeti wana okoa David Atol moko ya bajumeau ya famille. Chauffeur yo, chauffeur yo. Kotaka peti nanga David, kota bien ekolo to okala te mwa donc libende ezoya celui qui bouge. Voilà, tokozwa ata mingi te parce que bamasa baza ebele, toza na aéroport, toza na sentiment moko eza immense. C'est pas pareil. Dernier mot, bon, mot moko ya voyage ya kokabwaki na bafanatike na yo. Il y a rien à dire. Toforsaka banature te. Mpo bamosusu bakomi il faut babeta ko na aime sokofele ozwa mpifo orke fo masolo obeti okotisa monoko na kati ya fare oyo esodama bagobele parce que biso bazulema tosali yango lelo États-Unis. Faut avoir la patience, la patience paye. Voilà. Omedi Almatoum, le boss na Dubaï, sans oublier Julivano Ombemba. Nous arrivons. Obemba Ndwakila kutu bazolongwa Europe po akota sikoyo États-Unis. Makambo eza ya kobeba. Voilà, tokabwana na eloko moko ya yo. Yaya esala biso bien. Nasimba yango te. Yo simba, po tokabwani awa. Bolumbu ya mokomboso na kati ya zamba ezalaka na ngono mpo tete ye lipasa ata lembushi gorila kosaba nyama zamba ke asalaka box na kake yango wana tikala tolobolele me motaka ya mama malédiction ya bana kasi bénédiction ya papa yo mwana kanga miso me papa aza kotalela nzila felele nzila kinsiola nzila sepelas. Voilà. Voilà. Gaïa. À Brazzaville, j'appelle Cynthia, Cynthia Atoll, la préférée de papa. Sois calme. Mais bana Brazzaville, oyebi eloko wana ntango okwaki na Brazzaville. Cynthia déjà pour fille. Hein. Eloko wana ya nzembo wana Brazza, systématique. Mokoloko na beleka nsili asambwangolo koku mputu mpe na tugirika walunga kowaba eratache na bambulumbulu bwaka yaya na ntia bantima mwana wo wayugumaka nsembo kukala na nzila isukidi oyoyoyongo ana modi te sanga mpasisi bamona yandi mpe fwetisa mona. Coucou, merci, merci. Donc, un grand merci. C'était là sur l'image du BCBG. Donc, bientôt, Canada et tout ça. Canada et tout aussi. Un grand merci à Batoutou. Gilvan Mbemba, les boss média Almatou, dans l'aéroport international Yanjili. Donc, confirmation avec Papa Chéri. Tembegutu Yati. Donc, 56 visas. Il n'y a pas de visa, mais ce qui est beaucoup, parce que Papa Chéri déjà banda makambo, Kala, Mars Diasso, Diasso, en tout cas, je vous salue. Il y a Patrick Pina dans les États-Unis. Un grand merci à Maman Tatou. Tokuta na États-Unis pokwa lelo tomonana butu ya lobi na ntongo soki mpe butu ya lobi tokuta na États-Unis kosala bien. Merci, ciao. Tika lelo ye asepela ekotaka te ekoti bitenya nzoto leli kruegece nzoto na nga nzoto nzoto abina dame ezanga tashe kaka nzoto nzoto na nga nzoto ya papa chéri elati yoji ya ma moto Obe Mandouaki la chef à Saint-Étienne. Ok. Serge Tambele international nzoto yo. Ok. Julivano Ombemba nzoto. Omedi Almatoum depuis Dubaï le grand boss donc Jules Mayi. Oui, Nadine Tsela alobaki ke Suleiman soki akutani mpe na kati ya aéroport obeta lisolo ya litoi parce que abaki litoi ebotama oyo baka litoi ezalaka na eza bana mapasa te soki ndenge yango wana. Nadine Tsiala. Oui, oui. Prends pas la tête. Ok. Matoi ebotama mapasa me bazuwa chance akokutana te. Alors bazalaka se réseau moko ngo matoi mondre makelele tunze mbwa ngungi nyonso na temps yango ezanga nango ezipelo Nadine Tsiala ah, matoi niveau encore miso mpo bapesa yango ezipelo me matoi te nyore biaso moto kuta ebotama na suki nasipi yango masopo me matoi te matoi David atolakei kolala biteni nyonso ya nzoto bilali me matoi eza se koyoka epai bakoyemba epai bakolela epai mpe Canada entre makelele to nzembo ya ngungi nyonso na ta toujours on a du gaz et du pétrole. Merci. On a des gaz et de pétrole sous les motos biso appartement tomonaki mpe sulema nini tio na kati ya appartement ya monene nga namonaki yango appartement mpe azovanda pepele bien climatisé mais sikoyo balle de match ka wana oke sikoyo États-Unis mpe sulema tozela nini libanga moko de manga de manga okwesa de manga donc nabeti kaka libanga moko na nzete mais ekosi de manga ya mofutu po bamosusu babamba mpe etuka ata libende ebima ekati mpe nzadi rupa na ngai nakosa de manga. Ok, merci beaucoup, monsieur le Mandoza, na aéroport. Aéroport, les aéroports, tu es déjà. Départ. En fait, départ, les Ok. Donc, Oui. en attendant les autres arrivent, moi je suis derrière la la salle qui la terre, derrière vous sur la table. Oui, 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 oui. Donc, vous avez la juste Servir Vous ne serez pas déçus avec Zulema. Oui, oui, papa Gérard a dit que notre patriote, que papa Gérard avec Yves Zulema, tu ne serais pas déçu. Est-ce que c'est vrai vraiment? Rien à dire. Oui. Le roi de bis encore. Le roi de bis encore. Il y a Bandela na studio. Oki choisi Matata. Ok. Kangi, biloko ya nzoto esali Ok. Maye, mayo, mai mai mayo bisenge shikwa tole maye, jeritansia shimai. Pene seki monyo amelaka maye. Bawewa mpo babula balukaka maye. Ebongo mpoto bota mwana babetaka maye. Simon comme se pamba. Ah, bolingo na nga na papa Daidai. Ah, mpona bolingo na nga na papa Soraya. Oya komeka papa na akoma kuluna ye. Onakoki opesa kazaka sapato na cravate. Ebilengi ya bunia jamais bakabola. Omoni bunia wana basi otelemelaka bunia bakokango te. Bakotelaka mpe bord na kati ya nalandela masolo nde eza interview. Nalingaka bino bino tu. Mais bino bato boyiba bofuta yango. Bosisa yango. Bango tembe biso nko. Ok, merci. International. Yaya sala ya suka ya suka. Yaya international. Aïe aïe aïe. Bonjour. Bonjour les chasseurs de Félicitations au mérité de ta En fait, il y a un mérité pour le boulot. Choisi Matata nde makambo ya ntango makambo yo oyinda makambo ya bakilisa yango totala boye mpo to internet eninganaki bato kuna bacommentaire papa chéri mema Zulema, papa chéri mema Zulema, ezali par rapport à mpo bato bamonana bapoto kala to bapisa. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona représenter bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais badifficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'état apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba congolais boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé tomona sous ba fazer na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi ba contacter biso mpona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona représenter bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais badifficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'état apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba congolais boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba fazer na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229. José Baila. Nazosolaka na bana na ngai ti bana bado otindela ngai biloko na agence, biloko ezo okoma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na Belgique. Ekomaka te. Oh, mais bazali koyiba. Ah, nalembi, nalobi na France na minute oyo agence ya sir sir eza moko na France. Lokola bango baza na France, agence na France eza na Rennes, précisément na Rennes, JB Service. JB Service otie lelo ekomi international. Tata na ngai JB Service, merci. Tala biloko na ngai obengeli bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi. Ndenge nakanisaki yo oza mondele te. José Bayila aza mondele te, aza kaka congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo JB Service eza esika ya kobunga te. Na France eza précisément na Rennes. Ba numéro ya kobenga yango wana. Oza komona awa na Kinshasa eza na Sainte Thérèse na Nzili. Soki kaka moto akomi na Sainte Thérèse na nsima ya station directement, soki atali kaka boye mbala moko JB Service epai ya José Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te, bon, eza na province. Ezali mama Marie-Jeanne, ndeko na ye azali na Congo central, azala na Mbanza-Ngungu, ezala na Kimpese, ezala na Kisantu, to na Boma, to na Mwanda. Soki kaka abengi na ba numero ezali awa, bakokutela ye biloko ti kuna, même voire même na Lubumbashi. Lubumbashi JB Service bozala na agence moko ya si si. Ebongaka nsi soki kaka na ngambo ya Brazza. Na te na Brazza, Pointe Noire. JB Service eza kuna? Ezali. Ezali. Soki bana te, Angolais nali te. Nanga? Angolais bezeli. Nakoto na ngai biloko na ngai nakende bolela na ngai. JB Service etali eza mosika. Azobeta bango. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh, salelanga Yesu, Yesu. Alleluya. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kumbama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe alola ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alola ye. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Nalebi vi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Jésus, kotika ngai te. Lokota ngai oyo. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela. Ye nde nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koteya. Ye nde nzambe ya libela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai. Yesu alokoti nga apesi ntina aza Nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Tina sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Tindika, tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Halleluya.